Mais FCC topé si bino ka vous comprendre que non. Au moni bateau ndenge boboma Rossi. Ndenge boboma de Chats. Pour vous comprendre que non, kotambola ezana aura droit citoyen. Jamais un Congolais conscient akoki ko fandaka continuer ko sala mabe ti na suka. Biso pe bomoni ke libala o ya biso na bino. Bomoni eza mabe. Bosengi divorce kozala mieux. Mbote balani na biso nyonso ya notre chaîne biso ezali tolo na se TV ya maso Ana Kalambai, mwasi ya papa Carlos Kalambai, mama ya David, mama ya Josué, mama ya bana nyonso, sans oublier na bosente Gibijou de Bambongo et puis église Mobimba ya même na kati ya France. Ticket Nzambalola azanga te ko pambola bino encore une fois wana moni mon caméraman le noble de Francis, mon caméraman que j'aime beaucoup, c'est votre humble le prophète Samuel Eric, votre présentateur émission lelo to na kati ya lisu na kati ya politique na yambi motumoko. C'est un jeune mais il parle bien aoloba bien makasi na l'année moi ba réseaux sociaux na luki mwana trouver na fana na sola na ye pona makambo ya politique ya mboka toza libanda ya mboka oza congolais manga politique yeleka awa to sala analyse mbebele to sa analyse ndenge ba déconfiner liboso ba confiner ki ba déconfiner Angola ba déconfiner ki ba za ko confiner encore une fois parce que malade des autres on matali sous Afrique du Sud idem et Congo ba fungola ki me église ba boyi ba kanyi ba bi diskile ye fungoma mais il paraît que bali sous ba déconfiner donc église kutu na nous te zote lengete ba déconfiner. Et puis on a tobaso li Kambuya, libala oyo ya cash na FCC, libala ngoza mbutu côté parce que premier ministre na président ba oyo kanate. Donc président Fachi Mobali, premier ministre moi si Ilunga ba oyo kanate, même toto la na conseil des ministres moko Fachi bengana un premier ministre. Donc to bato juste zanini et polémique qu'on a maman marche. Mboko Congo ya passe. Marche. Babi ke marche IDPS ba kuluna ba kene ko panzablo ba kuluna. Marché des pets, c'est plein. La Moukape est plein. PPRD, Babi, Bangoné, les cas qui est plein. Mais tout le monde qui après marché, après FCC, tout le monde qui ba jeune, ba marché, wana, ba longoli, ba polo, ba bika, la gabe, ba dimba, pesi, ba militaire, et indi, ba boki, ba drapeau, et ça, goinda. Tozo est batté. Alors, on peut savoir concept, ba jeune, parce qu'elle pas la jeune. Na beau sanité, Dieu merci, Fabrice Bilele, na beau sanité, Pasteur Jean-Claude Nakati ya Californie Nakata Texas, Pasteur Jean-Claude na bosanioté, maman Tété Lukubika Francis na bosanité, Guy Bichou de Bambongo na bosanité, olom donc moi on a le bénéfice de politique à fongoli mamoko, mbote papa. Mbote musali na Nzambe. Merci beaucoup batu bani balanda mbala liboso le kanakata chaîne na biso munene ba kombo na yo. Kombo na ngai ezali monsieur Beni Panya. Monsieur Beni Panya. Na habité monsieur Beni Panya. Ozaya IDPS, Ozaya PPRD, Ozaya MLC, Tozaya Wapi. Tozali ba Congolais, mais tozali toujours soutenir ba institution ya mboka. Donc pour l'instant, toujours soutenir le président de la République qui est la première institution de la RDC. Je crois que tout na confinement oyoyo tozoye baté. Ils ont les bateaux. Ba déconfiné, ba confiné, ba déconfiné. Oh, tabato ezo mata. Bando bando yo moni mamba confinement bande. So monde ba bato ba kufina maladie yo ba to tanga kombote. Problème na biso tuza na awa. Papa na biso eteni le kondo na muyembe esengeli boye bisa biso bosolo. Puisque to moni ba je koti trop na makambo ya coronavirus oyo. Banda d'ailleurs même premier sujet belge lobby à l'égagi na émission à lobby que azalagi forcé et pas ministre de la justice pour andima que non abela maladie à coronavirus. Mais or d'après ezali bosoloté. Alors yo papa le kondo na muyebe boyebi sabiso vraiment ezali nini puisque toujours suspecté ne malade yango ya bino wana ba misu balobi ezali bisu moko tufandi awa nanu toyoka ta venir moko Kinshasa muto kufi na maladie wana ti boye bisabisu vraiment ezali nini puisque toujours comprendre te
c'est comme si bozui yango cop mo bozui mboka mobimba notage yo na Lokondo bozui mboka mobimba notage chaque jour bo matisaka kaka baka yango so pe bozwaka yango wapi toyebi te bato yango bokangaka na maladi wana bazalaka wapi toyebaka pe te et en plus tozoyoka lisu masolo bo déconfiner na biso bolingi lisu bo reconfiner biso bozwi biso banani et puis ba détournement nyonso o esalemi na ba fond o ba pesi tozo senga Lokondo o justifié par rapport na ba fond wana puisque tozo suspecté déjà moi détournement ya makasi à propos ya ba fond o ba pesa ki pona mbongo ya coronavirus alors Lokondo to sengi na yo o expliquer biso na premier sujet Belge wana a déclaré que non azala jamais malade yo muto bengaka ye. Deuxième chose tozo senga lisusu o expliquer biso ba fond o ba pesi pona coronavirus et le kindenge nini eloko tozo senga na yango wana papa Lokondo yo na muyembe bo expliquer biso à propos ya maladie na bino puisque biso na biso bato tozalaka tozo douter nanu na maladie wana soki ezate mais tozo douter nango. Ok, soki ezali te mais tozo douter nango wana elobi papa na biso Beni analyste moko et politique to solana ye vraiment c'est bien soki ezalaka te papa Lokondo ministre ya santé ainsi que docteur Muyembi. Mais on peut parler sur un garçon soit pour des mois courant peso les catés ce qui n'engeni na habité kaka na kati ya coordination na bango ya coronavirus to mona gina no docteur Denis Mukwege a démissionné suite na ba makambo ele kaki to ye lisusu ko mona docteur Munyangi oyo utaye Madagascar c'est comme si na docteur Muyembe bazoyo kanati mais au juste papa okoki kozwa bato en otage boendenge nini yo soki omoni ezosimba te d'ailleurs okoli pe quand même oko démissionné soki omoni eloko ezosimba te mayele no nyonso na minute osiko bato babandi kodute nango puisque ozwi maladi wana politiser yango yo na Lokondo bozolia bambongo bino moko bozwi siko bato en otage bo déconfiner biso bolingi bo reconfiner biso tokomi banane et d'ailleurs bozwi nanu botiki sito eloko o bosali ya kopesa ba avantage na basula botiki ba église to ebite soki secret ni nezoleka bolingi kaka po bobanda obebisa ba congolais balangwaka bazalaka lisu na temps ya kolandelaka makambo bino bosalaka te ou bien zandenge nini vraiment to sengi na bino beaucoup de justification pour na makambo ya coronavirus. Ok, merci beaucoup, je crois analyse quelqu'un a très bien donc lobby que ceux qui ba confiner ceux qui a des fois ba déconfiner ba bar na ba hôtel ça dit pour na ko faire distraire peuple congolais pour tellement zo melana bien dans ce matanango en tout cas c'est bien. Ok, je crois deuxième question na tuna yo papa Beni na tuna question très importante, tu es encore trop jeune na bo jeunesse na yo na ndenge politique ya mboka ezokende. Est-ce que jeunesse ya na place pena na kata politique ya mboka oyo? Banda pouvoir ya AFDL et ya na mboka oyo ti bazo chanjaka yango bakombo PPRD AMP lelo bakomisi yango FCC lingomba oyo zu Congo en otage nanu bapesa batikala ko promouvoir jeunesse te bango bazawana ba vieux gaillard moko bafanda wana musala na bango ezalaka baliaka bamelaka bango na lingomba na bango bazalaka bien na famille na bango biso ba jeune biso ba congolais place na biso ezalité soki po koti na lingomba wana okotika la pe ko bimate ezaka ka bango ba vieux gaillard wana o bazwa Congo en otage bango wana pe lisu ti lelo bazali ko continuer bazoluka toujours ko sala désordre na kati mboka o bobandi nanu tomoni bino premier président de la République anoma bato bosala na ordonnance wana une année bokanga yango pona ba intérêt na bino propre tomonaka na kati ya majorité na bino bobenga kawana député à tellement à traiter président de tous les mondes tomona yango lelo lisusu pouvoir discrétionnaire lobino bolobé laka lobby lelo ekomi mabe
eza kaka ba acte obino bozala ko poser to monaka ordonnance Norma John Numbi na place où ba uti ko remplacer tout à l'heure ordonnance wana mutu asinyaka yango ezalaka ministre ya affaires étrangères o yazalaka kala papa Shio Kitundu mais lelo ministre vice-premier ministre intérieur Gilbert Kakonde a joué intérim ya premier ministre et komi lisumu et kamusinga botamboli petit na balabala na bato to kanaka te ba occupé ko tambola un jour mais comme marché zali droit citoyen mais to kamwe kaka na yo pe Kalev tata obosani nenyo bande ko sala ba congolais na aner o sala kasho yo ya yo moko o kangela ngo ba congolais chance lobby mukolo bimaka omona ka ndenge balakisa ka kino ko tambola ezali ko bumate ina yo po tamboli ozoki gaz te okimi mbangu te merci pendenge s'afficher ko dala PPRD liboso to banda o ebate mais na minute yo to comprendre très bien to sepeli makasi et en plus to zali ko senga na premier ministre Pepe Ilunga papa Pepe donc Pepe soko moni zo simbate batikaka omoni place batie na front wana kotoyo Shadari azobenda koto mina azobenda kote oyo bosha bazobenda kote musuma bunda azotindika papa soko moni zo simbate Pepe tika soko moni zo simbate tika na âge na yo ego simbate papa ego zala mien démissionner ba nommer nan informateur to ba pena solo soki majorité wana obino bobenga majorité ezali poto ebango et en plus tozo senga pire et simple FCC soki bodmoni ke ba ordonnance oyo président anomaki oyo oti ko saba réforme pour na makamwa justice et en plus na makamwa ya armée so bomoni ke za mabe bo attaquer yango na cour constitutionnelle et en plus so pe bomoni ke libala oyo ya biso na bino bomoni eza mabe bosengi divorce kozala mie ke to mona bino bozo tambola omona wapi bato bazana parlement bato bazana ministre ya finance bato bazana premier ministre bato bazana gouverneur ya banque bazo tuna makambo ya to ya dollar mais parlez-moi de l'autorité budgétaire musala no vraiment dans la ranini bo expliquer biso bena musala ya parlement bino bozo benga majorité wana eza nini musala ezaka po mabunda senga ka babakisela bino $2000 na ba salaire na bino bo expliquer biso pena soki moyen ezali bo interpeller biso na nous 3 personnes Pepe Ilunga Sele na Akazia ba ya ko pesa biso ne ba expliquer biso ndenge nini dollar ezali ko mata lokola mayebo ezali ko botama na isobe eloko wana tozo kamo yango et puis Pepe Ilunga alobaka ata eloko te na ebita kenda ko tata bato Albert Lieki akoma ko tangisa e ba communiquer moko oyo kuto ezali constitutionnel te oyo abomisa papa bato Lieki te tika ya fanda kimia Pepe tozo senga na okaka eloko moko so mone zo simbate démissionner yoko dala très bien puisque niveau de banda to mona ba premier ministre na mboko premier ministre pena o ya mabe pena ya mabe o Congo ezwa ezaka yo Pepe Ilunga o sala kata eloko te na ba couche nyonso ozali zéro côté mususu ba armée étrangère ya envahir côté RDC ozo nata ministre na ya défense te insécurité chaque jour na est otuna kabatu na ministre na intérieur te to ya dollar ezomata ministre of finance kutu ya zawana na confort na ye très bien là mutu moko ko déranger te maître Sele ya fanda wana poser donc mais papa c'est Pepe yo une importance na ezali nini to senga ka démission na pire simple ok to senga démission na yo pire simple ndenge ba bengi yo Pepe donc papa Ilunga ba bengi yo Pepe donc koko abi so ezali na o pena azali akokisa soni
na école lokola premier ministre eza yo mais tomoni moko ya kati ya makambo oyo ya école ya makambo ya justice ya mboka ya lobike moyen ezali te esengeli na ye apakata mbangu akena mikila poto pa bisa la vérité kuna pa bi ekosimba susu te et président honoraire o babengi na kombo ya Joseph Kabila babiso ko benga China Rambo biso babengi azonga lisusu abike bakatange ba batute ba trahir. Comment un président bike bakatange ba trahir? C'est que motema n'est pas bakatange. Bakatange bazali ba congolais. C'est tout à fait normal ba trahir. Jamais un congolais conscient akoki ko fandaka continuer ko sala mabe ti na suka. Yango wana bakatange babani na bango déjà ko tikai. Amona déjà Moïse Katumbi na bande na ndenge batika ki. To féliciter papa wana Benoît Luamba. Président cour constitutionnel. Au salipe ba congolais mabe mingi na ko bimisaka ba résultat ya mabe ko confirmer yango na cour constitutionnel na yo wana. Oyiba victoire à Batu ya Mbemba. Oyiba victoire à Batu ya défunt Etienne Tshisekedi. Mbala oyo tomoni osali pena ba acte oyo eleki lisu mabe lisusu. Cour constitutionnel a validé ba député, a invalidé ba député, a revalidé do eloko wana tomona yango nanu te arrêt ya cour constitutionnel mais ekomi attaqué soit disant erreur matériel mais nyonso wana pona ni lokoso ya kanyaka mais to féliciter puisque au saisir encore opportunité au saluer loko ba congolais to bandai kozela au démissionner mais to féliciter na acte au saluer. Bon, OK, merci beaucoup. Qu'est-ce que le Cameroun marche? Marche comme une polémique. Boba qui marche ça ils pacifique. Mais tout le monde il dépasse à l'équipe, il dépasse à bandi ko quoi ça o ezali ba bureau ya batu ya PPRD ko kat ba fija batu ya président honoraire les sénateurs en vie na kombo ya Joseph Kabila. Tout le monde a l'équipe na église ya évêque o ezali Sonika Futa ba pandi et marche moko ezali marche ya ba kuluna ndenge FCC lobby. La muka ya bike ba yemize mo ba bike Félix Telema sala divorce poteto bengana Kabila et pepper da bike o abiso bon moi marche na biso ezali pacifique marche na biso libanga te eloko te à part kana limité ba combattant limité ba attaquer bango papa o bino marche biso ka te marche bo tambola pona ekolo zoka marche comme pona ba propre intérêt na bino moko ba parti politique ndeloko ekamusi ngai. Problème eza na mboka oyo tozo senga na ba coalition nyonso wana na cash na Lamuka na FCC botika distraction botika nanu distraction FCC na cash to tindagi bino na parlement et puis to tindi bino na institution toza pena na besoin na bino na balabala te bino toza pena na besoin na bino na balabala te mais loko ko kambisa ngai kaka banda na mona ba marche FCC bosali record ya marche première fois na mona marche banda histoire ya revendication banda na Congo marche ya 30 minutes et bandi et puis marche wana record nango et bandi na boulevard Sendwe na coin ya Sonaïdro Esco Hydro et suki na boulevard Kasavubu. Wana toko calculer combien de mètres? Soke belé 500 mètres. Pour koki 1 kilomètre te. Siko na nyonso wana donc bolibo ebisa biso ke majorité obino bogangi la kawana. Et banda kaka na Sonaïdro et suki na boulevard. Et puis tala marche yango. Mutoye na marche soi-disant membre ya FCC aye ko contester ba loi Minaku. Aye kobo anterima ya Ronsal Malonda. To do tika na sekata mo mukete. Masana nga Christian yo. Tela nga likamo. Mutoye na marche ya FCC. Ma ye lisusu ko combattre. Kaka bango lisusu ba FCC.
mususu kuna lobi nini eloko na yeli akutu na yebite bazinga kaka ba meminga ya do siko tala après marche ba jeune bazozonga ba lobi esenga ki ba pesa bango $15 mais ba pesi bango ba 2000 na ba 3000 vraiment atabino moko bato FCC bosali marche ya soni pena ya soni o salema na Congo te. Pour la marche ya IDPS bazali ko takian ba lobi dali marche ba kuluna. Bon na ebité hein, mais toutefois pe ba kuluna pe bazape ba congolais. Bazape na droit pierre au marche. Mais le retour fustigé ndenge bazo buka. Mwana to ko permettre yango te to sengi na batu. Bozo tambola respecter puisque yozo tambola yeba pe ke muninga pa zape na droit mususu. To boyi bakas to boyi nini mais FCC to pesi bino ka bo comprendre que non o moni bato ndenge boboma Rossi ndenge boboma de chats po bo comprendre que non ko tambola eza na oka droit citoyen eza na ya ko boma bato te papa Kalev yo muto banda ko kanga bato comprendre que non ko tambola eza na ko kanga bato te pona bato ya lamuka na sengi na bino pe boza na bo solo makasi puisque tout le monde déjà bo bandaka na vérité désir mais lelo li solo nango toyo ka li susute to comme to moni obino bo benga président Eli Martin Fayulu a changé maloba na e mbemba kuta se a changé quand déjà banda kala katumbi gutu litomba ko lobate do bozan lisanga mais boloba liloba moko te mais to féliciter bino pe pour la marche na bino bolakisaki de quoi vous êtes capable puisque botamboli à travers toute la République IDPS botamboli à travers toute la République mais FCC partio babengi font des cons au Congo font des cons au Congo botamboli kaka na boulevard Sendwe ti na boulevard du 30 juin, ti na boulevard Kasavubu. Et puis, kaka na ville ya Kinshasa, donc à travers toute la République, majorité wana, ezaka na boulevard Sendwe. Eh, pardon, bolu kane li solo mususu obeta. Bosali soni mingi. Pona yo papa ofandaka na kinga kati. Aye atola. Muto azui Congo en otage. Atiango na maboko na ye do so mutu décision nyonso ya Congo yemei ba peso pe komushi na rambo uzonga lisusu awa na bokonjo jamais ata kutu sata place afandi au sepela te yo okotika la kuzonga ti puis bato sengo bozonga ba bosani ba massacre nyonso yo saleli bisu na mbokao otikeli bisu na ba massacre ya Ituri otikeli bisu ba fausse commune otikeli bisu ba fausse commune otikeli bisu ba massacre ya Kamwina ozwaka na $1 na combien bato misu ba hôtel misu ba bio $1 imati mais ozwaka on a 40 otiki on a combien 165 alors na ebite bo calculer de 42 à 165 na 165 tina 200 merci beaucoup Babi, il paraît que dictature bani kozonga suna kati ya mboka oyo président a zone nommé sans avoir consulté d'autres partis. Donc ça dit il fait comme il veut. Donc au juste ça dit ezoye banate. Donc pouvoir oyo zongi na kati ya dictature. Yango bango FCC bani ba combattre dictature wana. Ah, il faut pas expliquer biso dictature sur quel plan. Na ebité siko pour na président banda ko nommé il faut tozala na armée FCC na armée cash et puis to luki pa armée mususu ko na ngo société civile armée mususu pe to pesa kombo la muka o no président tangwa ko banda ko nommé a consulter batu ya FCC a consulter batu ya cash a consulter pe batu la muka puisque parti et puis encore société civile puisque ba on peut ba go zanga pe ya bango armée te pues à la bongo y compris pe na justice président pi fois dans na ba magistrat na ba procureur ya ye China rambo na FCC na ba magistrat na ba procureur ya bango alors to créer le pe mbemba na Fayulu
na muzito pe ba procureur na bango na banani to lukeli pe autorité morale ya lamuka papa na biso cardinal Mbongo to lukeli pe na société civile armée na bango pe na justice na bango pour te comprendre président il faut banda ko consulter nani et puis banda po ezala nini il faut vous expliquer biso na nini et en plus acte ya contre-saint exacté que acte moko boye da constitutionnel c'est constitutionnel. Alors il faut bien aussi que vous expliquer biso consultation bozo senga wana. Il faut pas consulter nani et puis il faut pas consulter ne ba parti nini. Vous expliquer biso na consultation. Bozo lo ba dictature. Ezoni na mboka. Na yoki pe lisusu mama mabunda lobio babandi ko rendre ba tout compte. Te ba rendre compte te. Mutunde azali ko répondre na ba acte ya sala. Eza lokola bato ba boma chebea. Tous en a besoin de répondre à l'acte. Bato ba boma amatungulu tous en a besoin de répondre à l'acte. Bato ba sala massacre ya kamwina sapo. Tous en a besoin de répondre à l'acte. Mais comment se fait-il yo muto yibi fongo ya mboka. Yo muto bomi ba congolais. Ne di vient na biso mususu wana sala force commune na yem na maluku. Bozana besoin to tout na été. Na tout puissant mususu aye mikolo o ya kangi zando. Et puis azuika batola kangi yango esala ke lokote babi kuna ezaka ba nyai na ba masuba akangi yango na musala te alobaki ko salela ba mama zando mais zando ya osalela bango mutu moko azawana azotekela bango ba place 50 cm $50 mais loko ya lobaki e ozala gratuit et en plus réseau pour kangi zando toujours et bangote. Bon expliquer biso dictature en bozo lobelango sur quel plan? Puisque tout le monde a bien bo sala ba arrestation arbitraire belé. Tout le monde a ba arrestation à propos ya makambuya. Tout le monde nge bokanga nani Frank Diongo. Si papo ya biso wana kenda na porte-parole wa lubaka mingi wana abi immunité zate qu'il faut banda ko bafouer ba loi ya mboka. Mais na yebite dictature bino bolo ba bomoni yango côté nini et puis bomoni yango wapi awo ezalika ka état de droit ezaka respecter mibeko dilo muso ezati soko respecter ka mibeko pe o mona ko tamola no sans problème mais toutefois bino ba ibobomi ba congolais OK bino ba iboli mbongo ya ba congolais ba rapport ezali ya FPI ba rapport ezebele to sengi na bino ka keloko moko o se présenter na justice et en plus to senga na nous PGR saisir na dossier na no ya papa o ya sujet belge wana premier cas o ba monaka na coronavirus papa wana lobby eteni logondo mutatinda kai to sengi na PGR pardon saisir na nous kawana pardon vraiment saisir kawana. OK, merci beaucoup. Je crois tout le monde qui batou ba jeune moko ba telemi à prendre les cambo ya Vita Kamere, il faut ba libérer Vita Kamere parce que hier ba gili cambo contre pièce mais jusqu'à présent ba telemi faut Vita Kamere faut appeler c'est liberté provisoire. Papa béni. Il faut ça obligatoire ba jeune ba telemi li cambo wana. Et ça non problème c'est que comme on aura mo soit yibi au telemi si moi quelques personnes na yo. Après, bah, c'est une liberté na yo. Obimi. Dans l'itomba ya kokanga ka lisuba tu na mboko yego zalate. Po yego zalaka mutu. Soki ba kangi yo yibi ou bi obomi. Au télémiti moi quelques personnes na yo. Obimi. Alors, bo senga pe liberté pour na mukuna. Bo senga pe liberté pour na papa wa saliso 20 ans, so 18 ans et dit qu'à peine. Bosenga liberté pour na batwa na nyos. Pourquoi kaka Kamere? Tomoni yango ba préciser bien pièce contre pièce ya banda o luka. Amona ki yango maître Koko Kayuja pris apesa ki omena pièce contre pièce. Date na date. Jour na jour. Papa ou le sou pièce yango ya nini? Bagi lukelo pièce nini? Oyi bagi mbongo ya ba Congolais fa na kasho. Soki au koso lo bio respiration za biete muyembe memela eba respiratoire kuna kufanda bien
c'est l'air respiratoire. Ata papa wana Jamal. Pesa bango ata muna mutu moko cadre respiratoire. Faut pas faire de la bière. Boko pema kitoko. Mais toutefois, to sengi na bino kaka bo fanda kuna. Pour na procès na pelo yo salaki. To sengi na juge a apprécié. Ceux qui vraiment justice et monique aux allez coupables étaient mais biso déjà ba o nande to landa ki premier procès. O ba konana yo na 20 ans. To mona déjà qui non au liembongo ya mboka. Mais justice c'est ça la moussa nango. Mais tozobo ya kaka instrumentalisation ba jeune. Vous allez ko instrumentaliser ba jeune trop. OK. Au salimbeba, on nous les jeunes. Au salimbeba, on nous. Et puis là on a comme lobby quelques partisans, on nous les nés Congo tozali ko soutenir Rosa Malonda. Eh. Yo ba né Congo kuna bo souffrité hein. Na moni ba résultat nyonso Rosa Malonda banda ko pesa bisu depuis 2006. Bino na Congo central kuni dala na ora bien. Mais pourquoi bo réclamer ka bi on nous né Congo? Mais bo réclamer ka pona nini? O toza na institution te, o toza négligé, o toza boye. Mais makambo esengeli to bongisa pona makambo mboka. Bino ba né Congo vous allez ko appuyer Rosa Malonda. Eh. Nandimite wana ba vrai né Congo. Po ba vrai né Congo ba go soutenir Rosa Malonda ngati. Azali muto asali ba catastrophe belé na mboka o. Soto mona ba député ya lukuta oyo. Député ayebi ata ba article na ina constitution mboka te, maza na parlement. Muto asali nyonso wana nani? Rosa Malonda na tatou akenda bena lamba. Na ye, est-ce que yo peno ndima pena na mboko oyo? Mwasi ya Corneille Nanga ba voter na lemba. Mwasi ya Corneille Nanga ba voter na lemba. Na mwasi naye, na leki naye, na ba semeki naye ba voter bango. Donc nyonso wana nani? Kaka tata o Rosa Malonda. Na mutu na bango o batiaka wana, papa wana Benoît Lwambo a démissionné. Baza wana pona kosala ka ba résultat ya mabe. Mais na kamwe bino ba ne Congo. Bozo soutenir Rosa Malonda. To yebaka bino ba ne Congo na mayele. To yebaka bino ba ne Congo na Luzitu. To yebaka bino ba ne Congo na ba valeur rebelle. Mais pour l'instant, surtout na ba jeune ba soutenir Rosa Malonda. En tout cas, on a regretté ma casse. Boyo qui si ba ne Congo. Soni pena ya soni. Merci. OK. Merci beaucoup. Je crois que tout comprendre presque ya souka émission na biso pour na lo. Tu peux revenir na ye encore. Bilonge bo sepena moi mingi. Tu revenir sur na papa Beni. Ana makambe bela oloba. Mais télévision zaka ngonga. Quelques salutations 2 4 5 batuna bazaka libanda mboka et puis téléméon na téléphone na boy. Ngamo na gardango. Na on a besoin on a pas découvrir yo. Ouais, je salue toujours ma grande sœur en France. Amina Chango. Maman na Kelly. Bambote Belé na Paris place aux mon frère Christian Isbak Yoa. Christian Bekiba. Big up. Masaranga Turumona na Rakaka. Junior Lipordo Masaranga Tongo. Mon vieux Benjamin Etobe. Carla Fatouma Maman. Na pesi bino tout bambote. En tout cas, pour prendre soin de bino très bien na sepeli. OK, na sepeli to comme presque vraiment na souka. Merci beaucoup pour mon invité. Je crois pour mon analyste politique to analyser un peu moi belé mon politique pour na ye. Je crois ngwana to presque dans na souka. Bambote wa tusi ba pesi bambote, ba pesi mbote. Kozela tenenge paye mo kabili kambo libanga libanga na peska les nobles Francis na pesi Sandra Djangi na pesi Mama Anna Kalambai Mama Mwabisinga na douleur bokoka douleur na chaîne otolo na TV douleur na douleur bokoyo kango sans oublier papa Carlos que j'aime beaucoup mon papa na mingi Guy Bijou yabi de bambongo donc to mbongo nyonso za na poche na efana na poche na tambola na ngo kena na ngo partout na pesi batu nyonso bala nanga mais bon s'abonner massivement makama malamu ezali to koba nango o émission zali liste na kati ya politique bolandi bo mesa po mingi na invité na ngai oyo. Merci beaucoup. Vous avez besoin de participer à une émission homme politique social on activité mon ngo sala ba pasteur on a besoin bon espace na bino
contactez le numéro Oyanga. Tokuta to sola. Ole kanayo. Posez chaîne 100% Jésus. Merci beaucoup. Bye bye à la prochaine numéro et ciao.